mpoke na biso. Mpoke na biso ya lelo ezali que bandeko na biso oyo bazosepelisa bana ya poto, alors ya basi naloba, eza neti osali connaissance na fille moko ya Afrique. Fille alingi kaka vie ya facilité, okosala nyonso mpona ke akoka kofongola mayele. Aza na ye kaka neti vraiment alingi na ye eloko te, ayebi eloko alingi te. Yango wana sœur na biso tokolanda ye na bokebi, boyoka ndenge nini aexpliquer bafille ya Afrique. Alors bolanda. Chance na yo, mobali ya vie na yo okimisi ye mpo oza na mayele te. Ndeko mwana bi mama abloka ngai, olia koloba papa nalala nalamuka na koyebisa yo eloko ya kosala. C'est ça la femme. La répéter lisusu, soki oza na intelligence na sagesse te, la Bible nous dit senga. Tanga yango na Jacques, ezali komba Nzambe na monoko kpakakpakakpakakpakaka, mais mutu na yo eloko te, bobolo. Nzambe na biso, c'est pas un Dieu paresseux, hein. Bozokimisa mibali ya chance na bino, bokomi kofingisa bafille ya Kinshasa oyo basalaka. J'ai les enfants na, le fille de femme na nini na nga na Kinshasa, bana na business na bango moko. Ntango mobali ayeli yo nasala nini mpo osalaka ta business, yebisi ete nabanda ta awa. Soki emati, oza na passeport te, molingo okende Dubai, ça m'étonne. Bandeko mibali bazwa na lisolo mama tala yango, balobi mwasi ya Kinshasa lisusu te, mais il y a des femmes oyo baza na Congo, bazosala, bazobosser dur, bavivaka mpo na motu te. Tekelanga galette wana, tekelanga mafuta wana. Mobali mosusu aza na étranger, azotala yo, obalusi mbongo titi te, osali ye surprise, obi chéri, si nasalaki passeport, naza nauti osalisa passeport, mpo bazobanga abandela yo na billet, na ticket, na badémarche. Yo longwa mpa na bino, tokende ville, fati na mbongo ya transport. Yaya, okokende Dubai yango na mbongo ya nani? Parce que soki okomi na mboka mopaya, oyebi te, ifo banolouer bataxi e banotika yo na place, osomba biloko. Biloko nini na motu eza te? Mbanza ngungu kuta pamba nano okenda te, matadi ta ya pamba okenda te, mais yo wana ozosenga mbongo ya Dubai, nakende Dubai, nabanda ba business na mbongo na billet ya nani? Mobali alingi faire voir yo ke non chéri, non, emoni mbongo ya Dubai ekosenga badépense ebele. Yo wana ozwi fane, obloquer ye. Le monde, le monde tourne autour d'elle-même. C'est que la terre, hein, on a la terre, la terre tourne autour d'elle-même, d'elle-même. Yaya mwasi, ozokimisa bachance na bino kaka boye. Ali yo wana obandi wana banzembo ya Nzambe na TikTok, mais na motuna osambelaka Nzambe epesanga mayele? Soki tonton moko ya bourgeois oyo atindela yo mbongo sans mona yo, mobali abongo aza mobali ya kosimba ye awa te, aza mobali ya kosimba ye awa. Atindela yo mbongo sans même osenga ye, mpo bajeune fille ya solo basengaka su te. Ça va, ça va bien. Téléphone te, téléphone nange eza na problème ya volume. Asengi yo déjà téléphone asika. Mobali ya solo, mibali oyo baza ya solo, oyo bakabaka sanke osenga yo, oloba na ye. Botika kokimisa bango, botika kopesa bango stress. Yango wana bakomi koboya. Lemo me manque. Alors solo na biso ya lelo ezali que concernant bafille oyo balingi bavie ya pressé. Outi kolanda sœur na biso ndenge auti kopasolela bino mpoke. Alors biso tokomi toye kofongola kaka mpona koyebisa bino ke non, vie ya pressé eza na ntina te. Soki motu ayebisi yo ke non, olingi tosala nini, faut kozala mayele, motu esala mpona ke vie eza facile te, ozozwa yango na facilité te. Alors ezali bitumba, eza ke soki moto atuni yo na Afrique ke non, olingi nini, faut kofongola masolo ya kitoko ya business, parce que poto ebeba, eza nango susu te poto ya kala ke non, okiye mbala moko, obuki mbongo, après okosala makambo. Non, poto echanger, poto ekóma na difficulté. Alors moto nyonso alingi mwasi oyo aza na action, asalaka eloko mpona ke esunga ke bamata likolo. Alors komata likolo eza mpe jete, ezali ke sacrifice efe ezala, parce que bandeko ebele bazocomprendre na bango te. Ya biso ya basi bazomona kaka ke non, mwasi, mobali abengi yo, atindeli yo biloko, teka biloko, bandeko batindeli yo biloko, teka. Bino bokanisi ke vie eza facile. Vie eza facile, faut kozala quand même na côté wana, kozala pour bandeko na bino oyo bazotindela bino biloko. So omoni moto asali connaissance na yo, atindeli yo mbongo, ozomona ndenge nde nazopasolaka mpoke oyo ndeko na biso auti koloba. Atindeli yo mbongo, faut quand même korespecter motu wana. Eza jete parce que balongola ata kaka 100 $, pamba atindeli yo. Alors yo omoni merci, merci moko, après baluki okomi koloba ke non, bafolar wana, makambo ebele ebele. Alors ozobosana te, eza sacrifice ya moto ayebi yo te, amona yo te. Alors il faut kozala na respect côté wana. Yango sœur na biso auti kopasola mpoke. Alors bino moko boyoki, biso toyei koclôturer po toyebisa bino ke non, vie eza facile te. Alors yo koimpose motu atindelo biloko oyo ya koteka, oyebi te difficulté nini bato bazozwa, barisque nini bato bazwi. Alors baya poto. Moto ata atindeli yo ata 50 dollars, remercier Nzambe. Alors euh, yango ezalaki poke na biso ya lelo mpona tokoka koyebisa bino ke non, vraiment bozala prudent kote na mutu esala, parce que mibali ya mikolo balingi su basi oyo bavandi na ndako te. Mwasi oza étudiante, ozali oza osilisa, alors se débrouiller. Ntango mobali akomona ke non, oza mwasi moko ya action, alors akozonga nsima te, akoya, parce que mibali ebele balingi na bango baparesseuse te, parce que okoya na poto, alors ozosala eloko te, bakotuna ambition na yo, oza nango te, oza na idée moko te, eloko. Alors ndenge nini okovivre? Alors ezalaki ya bino Mayo Gino de Bundes. Bosabone, bokozala. Mayo Gino de Bundes, I'm fine. Don't worry, everything is fine.